Capage TV. Capage TV. Ne biso tokovanda vie quadre bayendu NRR apres biso tofandi okovanda te bato ya kodénonce yango na télévision po émission na yo nde luka ya problème wana. So Koffi Olomide était dans la légalité d'ignorer comment ça fonctionne là-bas. Aza artiste, sa part ezali koyemba loyembo. On allait encore tenir rigueur seulement na bato ya artiste soki artiste asalaki vidéo, baposte yango na bapage. Ah, tonga toloba mponi botiki artiste na biso ya monene qui est aussi de surcroît un ambassadeur culturel. Déjà, du fait qu'aza ambassadeur, on sous-entend qu'il doit être suffisamment outillé. Mais ntango mosusu bapanzi sango baye bayambi ye, toresponsabilize na bino mpo ntango boye boyeli mambo étoile, mpo na nini bino moko bovérifiaki te? Totali mpe émission, tomoni batuni yo: est ce que bovérifiaki? Moko abi ngai natindaki moto aketala eza wana. Ah, mais baconsidéra biso baterroriste na France mpo Laurent Sokoko abanda babimisa mbongo, aopesa bato moko bakende kosala bavandalisme e bazwi peuple na biso mabe libanda. Oyo osala, bakokanga, okosala prison mpe kokenda directement na RDC. Mais nangi na confirme oka Bokechu, le 6 janvier 2020 ozwaki 2000 $ na agence La Grâce na Bruxelles na Matonge. Le 8 janvier 2020 ozwaki 1500 $. Le 10 janvier 2020 ozwaki 5000 $. Balaurent Sokoko bandaki kocontribue pour que tokitisa valeur to totikala nango. Et un bon matin, le monsieur se réveille pour nous dire que non, voilà, nazwi conscience, totika makambo wana. Quel album oyo okosala mpona futo bambongo nyonso tu, plus de 300 000 $, hein? Plus de 300 000 $ panda mituka. Mais un monsieur qui a contribué pour détruire cette valeur-là, il ne peut pas se réveiller un bon matin, non, il ne gagne rien. Non. Abandaki kogagner nini? Sa motivation, c'était quoi? Mpo akoki kobongola motema te, aya komanipuler mpo asilisi komanipuler kuna. Kofinga wana ezolongola kitoko ya komba, parce que Boketu afinga baparent ya Moïse Mbiye, afinga baparent ya Tshisekedi, afinga baparent ya Kabila, afinga baparent ya Farira, Kofira, Werera, Jibira, bo mosusu nani, Ferrera, bango tu toyebi ndenge afinga na basi na bana na bango. Ye abandaki kopesa bango mbongo soki climat de paix koti mikolo boningisa te. Boketu zwaki eningisa ye, koningisa ne eza nini à part kofinga na kosala baerreur na français? Biloko yayebika yango wana, tosalir image na biso. Tozwaka mpenza ntango tokosola makambo ya Fally, tozwi Nana na bana, totie koto. Ntango tokosolaka Ferre, tozwi Silia na bana, totie koto. Ntango tokosolaka Kofi, tozwi Alia na bana, totie koto. C'est-à-dire totikalaka nano na cadre vraiment mpo éviter biso babiloko oyo. Et puis biloko wana nde yaka koenflamme no boni babiloko ya bamanike banini ekomi sikoyo ke non, biso mpe tozalaki basi ya baartiste, biso mpe ntina makambo mosusu ezalaki censé bima te, ekoya kobima awa, ekosala mpenza kitoko te. Nalingi okula moko ekota mwasi amonaki mobala solo ye elelo na moto to nini casserole kama mikolo. Namoni voiture manœuvre, nandimi nimanga na mosala mpo namoni condition mikolo osa moto mawa trop. Nayebisi yo na badroit pine, nayebisi yo maseki te, soki osombi yango eleki bavoiture ezobunaka na baretard. Ye mpenza base d'abord consommation moins, suka na moto adanse. Basi na mibali. Mutu tu talaka likozala ntango epesa na kati ya République démocratique du Congo, aza unique, aza presque na baprovince nyonso. Yo mwana mobali ozoluka kobala, zwa moto cascol, bunda nango kaka 6 mois, kosala mariage koleka député po aza na matoi makambo masolo ya oyo. Soki namoni mutu na kasi kote na kisasa te, komata moto te, ekomisanga te okufa na nzela ntango obandi wana. Basi na mibali, mutu tu akopusa. Esimbi. Facilité ya facilité et puis badora ya makasi. Vraiment elekeli nga, namona nanga moto eflatte nga. Kobanda lelo natiki makambo, nakomi nanga na moto. Et puis moto nini? Cascol oyo azokanga taki kinois, jeune garçon ikokula, tika makambo ya gauche droite oo te, boulot ya boye komba te, bongisi biso te moto ya boye. Et puis ndenge omoni yango, eza na modèle moko sans chaîne carnet oyo topusaka moto, oyokanga eza nayo ya 3 pine na ya 2 pine. En plus bakotikela na kati ya capitale. Eza na croisement Kin Boka Bokassa na Barumbu numéro combien? 53. Facile na prix ya bien. Esimbi na yo gars. En tout cas tour oyo nakei. Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozana's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé. Et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozana's House avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée. Contactez-nous au plus 243 99 24 46 090. Ou encore au plus 61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozana's House. Sly with Rose vous offre ses meilleurs produits, les robes de soirée, des sacs, des chaussures, des perruques et d'autres accessoires. Nous sommes disponibles partout dans le monde, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Pour plus d'infos, contactez-nous sur plus 614 70 68 51 65 ou sur nos pages Facebook et Instagram. Sly with Rose. Capage Télévision, bienvenue chez nous et merci d'être parmi nous. Abonnez-vous massivement, partagez, commentez en tout cas. Que le bon Dieu vous bénisse. Vous allez vraiment ébélé dans Capage Télévision, ça me bien. Ba partenaire oyo bazali koya, ba misusu bazali kokende, en tout cas toza na bino elongo. Toza na Pharaon. Mombaya, Afrika Mobimba TV. Vous s'abonner massivement pour ye azala pe moko oyo wa biso. Nde bazalaki te wana azali na Dubaï, siko azonga déjà. Masolo carré. Pharaon boni. Ouais, kimia boni. Africano carré. Ouais, ça va. Ouais, ça va. Namoni coiffure Lumumbo, ça va? Hein? Yango nde etikali to nde? Totie na boye. Oyebi nga azalaka na nga ya moko mpe mwa moto akochangeaka changeaka. Mais totie na boye. Ok, bonne évolution ya chaîne, Ça va boni très yo bien. moko. Ça va na rythme elanga. Elanga yango mpe ezalaka mwa Elingi bien. yo ezovimbisa vimbisa biloko ya Dubai kaka to awa. Te nde nena nazongi. Nakokita na nga moto akoremarke te bomonaka esa kita asa zonga kini kotambola matin midi soir. Ntango okangama na bambouteillage mosusu estresse yo, ntango okoma boye, ntango ozwa mwa commentaire ya mabe mpe na Facebook, na YouTube, nyonso wana ekondisaka biso. Vraiment, en tout cas, ça allait bien par rapport à l'émission oyo, analyse tout ça là jour wana. Retour ezalaki vraiment posé et jusque là, nga kuna baki vidéo mombaye na bat baye ba biwa vidéo, mais vidéo ezalaki te par rapport à bagarre oyo esalamaki. Yo moko koloba nini par rapport à ba retombées nyonso tomoni wana? Bon, par rapport à ba retombées, c'est question de na lobel l'autre fois. Lelo oyo internet ekoma plus ko to surfer likolo ya ba actualité. Les gens n'ont plus le temps ya koluka ko vérifier véracité ya makambo toloba, tout ça là. C'est aussi un des défauts. Moni lelo oyo. Bato bakomi balote, soki bamemi bango na gauche bake, bamemi bango na droite bake. Mais seulement concernant les faits, moi je pense qu'il y a une certaine maturité na kati ya eloko wana. Pour vidéo ebimi te, on se pose des questions. C'était pas na kati ya ndako ya motu moko, mais c'était dans un endroit privé. Ça c'est un. De deux aussi, bato bazalaki wana, les noms maintenant commencent à être cités. Aya toyoka bakoko dilaso, toyoka bato ebele bazalaki ntango makambo wana esalamaki. Bakombo ezozonga. Même à suivre les propos d'Emile, omonake il a tendance ya kocharger bango. Donc c'est que bazalaki wana. Mais pourquoi vidéo ebimi te? Moi je pense que balakisi biso ke actualité to visibilité, il faut koconserve yango mpe. Il faut conserver. C'est vrai, bato tout tolobaki kombo ya Emelia, c'est le nom le plus recherché na barre de recherche ya Facebook. Oui, mais après, pour quelle retombée, pour quel bénéfice? Omona. Et autour de ça, il y a deux artistes et musiciens baswani, so pe babundi. Tango eleka, eleki nango et puis ça passe comme ça. Moko a continuer musique na ye, moko passe ici concert le 30 juin azongi poto. Je pense que c'est pas si bénéfique parce que nde babundi boye, nga na ngai ka to réfléchir place wana na studio avant to clore yango. Nde babundi boye, admettons que babundaki mpenza pour les propos que Emelia ne cesse de tenir. Là, la vidéo qui circule, tomoni mpe Sele aobunda na podium, hein? Dû na bapropos oyo aotenir. Ntango aozonga na poto, à part Jonga, option mosusu ezala nini? Ado, Anelka, Mige, tout ça là. Les mêmes propos kaka balobaka ti. Les mêmes makambo. Makambo balobaka na baactualité euta wapi? Kaka na Kinshasa. So Ferre abimisi eloko, bakumisi. So Fally asali émission moko, bango basali bémission net, batelemeli. So Héritier asali eloko moko boye, balobi. C'est-à-dire, même les artistes et musiciens dépendent des musiciens de Kinshasa. Place oza komona, ntango nga nalobaki, bato ebele bazalaki contre nga ke bamusicien basoutenaka bamusicien ya poto, babetaka na basoirée wana, basoutenaka bacombattant, parce que mpona bango c'est difficile à accepter qu'un jeune que j'ai vu naître dans la musique aye amati aleki nga. Et puis so aye kote oyo bato baolanda ebele na babiro bazalaki hier, babiro na nga bakomi kopréféré kozala na ye parce qu'il a plus de visibilité. Ovandi boye, tovandi, yoka satan nde basala wenge wana entre nous, tosolola nano. Ferre moko boye akebeta concert na Russie, yoka si bango mpe nde baza na bavandi kaka boye, eleki kaka boye na musique nde ezalaka non. Babeta nsima. Héritier aye pendant ke bino bobundanaka, bobeta jonga wana ya baconcert ya basoirée, ye alobi: nga na obeta concert ate na orépété nde awa mpona ke ebeta na Turquie. Na répétition ya Wata, combattant meka koya kopanza pendant ke bino bobeti soki 28 ans na jonga, ata leki ya bacombattant ya kotala bino ayaka te. Vous pensez que baartiste wana bazala tranquille ntango bamonaka bawata baye, baFerre baye, baFally baye? Bango depuis bazalaki et aucune évolution. C'est vrai, il y a les destins, il y a les étoiles à tout un chacun. Et puis là. Kala mpe on dirait jouer rôle mpona mona nayoki mpe noko place alobi ke biso mpe tozala na bato na bakini, tozala. C'est ça le problème maintenant. Tambola mpe na bato. Nga na otoki koloba ngo l'autre fois: ah, yo moto opotana na bamwa 100, de 100 à 1000 $ na yo, mais ovandi kaka boye, presa opesa motu moko à 1 million de dollars conseil r mo, faut se calmer. Naye naloba eloko mo peut-être edéranger bato. On a tendance à chercher les aînés pour bapesa biso conseil, c'est vraiment la tendance. Mais des fois on oublie que nde toya na génération koloba masa oyo te, masa oyo namonaka mayele dimi, obosa mpe aîné wana mpe azalaka mayele dimi ya génération na bango. Donc ntango yo okeluka nde moto ya mayele dimi, mais ya kala siko wana toke na ancienneté, toloba kala ekonte, mais kala yango basali nini na kala? Wera mpe kala ti, mais on a tous les preuves oyo Wera asala. JB mpe kala ti, on a tous les preuves oyo JB asala kala. C'est pas les motifs d'ancienneté comptaka te na mambo ya musique. Ce qui compte ezali les parcours, les parcours oyo moto asali akóma ti place akomi. Soki parcours eza éloge na kala na ye, ntango basangisi yango, ezopesa motu crédibilité ya koya kooriente leki nde tovandi ya boye. Bakala ya bapapa Lutumba. Par exemple, moni bavie na biso, moni vie na biso Prince Alain Makaba aya azobela, mais alati guitare aobeta, toute génération confondue balobaki vieux wana il a fait un grand travail. Po toyoka musique ya Wenge bimba 4x4, toyebi ke côté musicalité c'était Prince Alain Makaba. C'est le respect oyo topesa ye, pas parce qu'aza na âge, mais parce que il a un parcours oyo asali bapreuve. Bandeko bakoyela biso notion ya kala, tobimisela bango mpe bato mosusu ya kala, mais oyo baza sikoyo na kala na bapreuve. Mpo oyebisanga bandeko wana, toloba kala kala wana, ils ont chanté avec les Ferre Gola, mais aujourd'hui Ferre a une histoire, tout ça Wenge, et ils sont où? Qu'est-ce qu'ils ont fait? Moto na chance na ye, moto na parcours na ye. Du coup, so mpo olingi opesa mwa conseil, yo oza na yo mwa infirmier, so masolo mpe ezobetama ya bajournaliste, otali mpe nanu po oyebi ke baa mpe na mwa baréalité moko boye ya célébrité, baa na baréalité moko ya succès, baa na réalité moko ya baorganisation oyo ezali différent na yo. À force ya koloba nde omoni eza koexpose bamusicien ebele, et puis mwa révérence oyo topesaka na kikala wana ekomokita bango. Merci, toi qui est vraiment très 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 bien. Est-ce que polémique on a minute et ça et jouer un rôle par rapport à Wenge, to par rapport à concert, to zonga non pour na marketing na bango moko? Bon, ape na marketing ya Wenge na ndenge ya mabe. Mpona moni emeli kaka nde bainterview ekomi siko cadré pa na ye, hein. Ekomi cadré pa na ye, me baotuni makambo ya Wenge te. Baotuni makambo na ye ya bitumba wana. Du coup, ecréer mpe moi élément de distraction. Moi, depuis le début, tout ce que je disais en dehors ya Wera na JB, parce que Wera na JB, il faut reconnaître que baza lelo baza baimage oyo eteki Wenge Musique à 4 x 4 tout terrain, otie te momoni yango. Du coup, baza baleader emblématique. Quand on voit Wera et JB, tomoni neti Wenge koki. C'est vrai, il y a ba Ciel Boule, il y a ba Adolphe Dominguez, il y a tous ces gens là, mais Wera na JB, bango baza ba leader à succès ya Wenge. Après dislocation, Wera azalaki te, ayaki na Afrique du Sud, JB ayaki deya répétition moko, mais bato bandozela répétition wana, Wera na JB bazala. Ça, c'est le premier élément. Mais en second lieu, du fait que le président Blaise Boula abomaki tendance to balangage akomaki kokende yango envers Ferre Gola, eyaki su komatisa la bonne communication ya Wenge. C'est-à-dire neti Wenge yango, communication yango ezala bien so baza na climat de paix. Or Wenge ya kala toyebaka ezalaka otie koto oyo Wera, bakoto batie JB. Mais sikoyo, mpo bosala conseil ya réunification, fo bolongwa na dislocation, bazonga na étape ya Pentagone mata. C'est vrai, na Pentagone mpe, l'histoire nous raconte que non, bakomaka mpe déjà moi genre, mais tomata kaka nde bazalaki ensemble. C'est la force de Wenge. Kende na Manda Chante, on voyait tous Manda Chante, comment il multipliait baémission mpona koclasher Emelia. Mais totala ndenge Manda moto ayambaki Emelia ntango azonga ekini, ayambi ye, basali bavidéo, balakisi biso que non, il y a rien. Depuis ce jour là, chaque fois Manda communique sur Wenge, tout le monde est d'accord. Emelia ntango ayaki, c'était plus akomisa bavie na ye keno bavie, bapesa biso baéducation, bakotisa biso baesprit banini. En fait, la révérence oyo bandosala mpa bavie na bango ezolakisaki malgré biso tu tokoli, mais batikali bavie na biso. Mais depuis kaka eloko esalami, moi je pense que soki bato bakoloba ebénéficie na Wenge, balokuta. Par contre, hein, edésorienté makambo. Or chaque élément composant ya concert wana baza censé, soki bazoleka na média, que l'information nde tobenga yango na communication focus, focus etikala na concert ya le 30 juin. Mais ntango ekomi ocréer baélément ya badistraction banini, moi je pense que yaso avantage te, mpo bato oyo tu bazoya na minute wana hotel place baza, soki aye koluka mpenza Emeli, aolukele nini? Atuna ye la vraie version ya makambo elekanaki na bitumba. Sikoyo aleki na A, alobeli vraie version, aleki na B, alobeli vraie version, ainsi de suite. Quand est-ce que tokolobela Wenge? Parce que Wenge ezocontinue kosala mystification. Barépétition na bango baodiffuse yango te. Oui, hein. Eh, baodiffuse te, à part peut-être quelques photos ezofuite, et puis na bamessage baopasse na suka. Ils ont choisi comme canal officiel RTNC pa ya Mami Elela. Tomoni baleka ya bango nyonso, baotoleka na producteur, baleki na joueur ya kotia bango na baplateforme, baoleka na kuna, pendant que toyebi impact ya réseau, hein, en ligne lelo na RTNC, y a pas photo. Déjà po totala bango na fo basilisa oleka, bazwi, bakoti yango na baréseaux sociaux nde biso totali. Sikoyo Emelia a plus de temps oleka na minute oyo, il doit profiter de ces moments-là, soit pour vendre son image à lui, soit pour vendre Wenge en lieu place à continuer kolobela biloko wana baocréer distraction. Merci. Tokenda biso aussi sa place wana, mais place wana so tomoni lisusu ke entre bamusicien bango moko ekoti su mwa entre basi ya bamusicien, ka lisolo ya bitumba oyo ekoti mpe kaka mwa rando entre Manique de John na BBC par rapport ya baintervention peut-être ya Jazz. Okoloba nini wana? Bon, omoni, naloba yango elongo, nayebisa yango souvent ko bandeko na nga nde na boye, so likambo ekomeli nga genre dans la vie publique, boya te. Baya te. Et pourquoi na baya te? Parce que miniature. Moni bandeko na yo bazala na tendance baya kodéfendre yo bec et ongle. Or manière bakodéfendre yo, peut-être au lieu esécuriser yo, ekoexpose yo. Soki ndeko na nga koya, il faut ayeba baréalité oyo biso tovivaka na mosala oyo, mpo okoka kotanga nkombo moko ntango ozodéfendre ngai, na so barécupéré nkombo wana. Bafandi wana. Okoka kobeta histoire moko olingi olakisa bango kenaka danger, nzoka histoire wana obeti wana oteki nga, c'est-à-dire obalusi nga lisusu. Du coup, il faut par moment, c'est pas facile. Mwasi na yo amona eloko moko boye ezohumilie yo, ndeko na yo amona eloko moko ezohumilie yo, c'est pas facile. Mais après, il faut toujours de temps en temps, surtout bato ezalaki, oza na mwasi, oza na mobali, oza na bandeko, korappelaka bango, bobeta bamambo wana kaka. Ngai nabetela mnango à l'époque, grand frère na nga akufa, bapostaka, oyoka nde bapage ezalaka, baposte, c'est-à-dire page moko omoni ke nga akufeli et qu'il faut compatir, il faut poster yango, mais aposte information lokuta. Sikoyo epo asala yango exprès, c'est-à-dire mpo kaka ase comporter lokola page. Bandeko na nga soko batomboka, bacousine, bato bayaka bacommentaire wana, famille na biso batata 70 commentaire. Nazalaka obligé nga mo mpe na ye na commentaire, nakomi bakomo na bango nyonso nyonso, bosupprimer bacommentaire botia. C'est pas facile. Mais aussi, l'autre problème, c'est quoi? C'est pas facile pour nous, mais faut tosala l'effort wana. C'est vrai, aujourd'hui, on nous reproche beaucoup de choses. C'est vrai, nyonso eza ya solo te, mais parmi makambo bakoreproche biso, si cela ekodépendre kaka na biso, tozwaka mpenza ntango tokosola makambo ya Fally, tozwi Nana na bana, totie koto. Ntango tokosolaka Ferre, tozwi Silia na bana, totie koto. Ntango tokosolaka Koffi, tozwi Alia na bana, totie koto. C'est-à-dire totikalaka nano na cadre vraiment mpo éviter biso babiloko oyo, parce que soki eza biso mpe bapanzisa yango, tokoya mpe na batendance ya koinclure bafamille mpenza trop. Bato tozodéfendre mpo tokumisa famille na bango, ils ne sont pas les seuls à avoir des familles. De l'autre côté, adversité ezali, baza mpe na bafamille. Ntango peut-être bazala lésé mpo mutu moko ya ngambo na yo aloba makambo ya famille na bango, soki oyoki kokumisa ya yo famille ya musicien ozoprotege, peut-être bango mpe baosepela te. Et puis biloko wana nde yaka koenflamme ndomoni, biloko ya bamanike banini ekomi sikoyo ke non, biso mpe tozalaki basi ya baartiste, biso mpe ntina makambo mosusu ezalaki censé bima te, ekoya kobima awa, osala mpenza kitoko te. Du coup, j'en appelle beaucoup plus à la conscience ya baconcerné, c'est-à-dire bakolo basi wana na biso bapanzisa yango. Ngai eloko esalaka mwa mpasi eza omoni yana basujet mosusu, des fois tosola mpe tobia oyo nalobela yango te, parce que après je me dis, soit naza suffisamment outillé te mpo na olobela yango, soit je ne me sens pas à l'aise na sujet oyo. Mais biso eza kaka soki toyoki likambo, il faut kaka toloba. Tellement ya koloba mpe eza te, finalité tokocréer baproblème. Ferre asala be nde ayemba pyromane, lelo bato ebele bakoloba na média baba pyromane, bango nde bakoya bapelisi moto. Et puis omona se retire, alingi mpe as'innocente, abima mpe victime, pendant que totali A plus B, yo nde moto créer situation oyo. Donc tozwa conscience, esala biso bien. Tokende yango bien. Bato tomoni mpe video ya Ferre na TV5, on dirait hein, bato misusu baacclame parce que kosala bapa bongo mpe eza bien, mais bato misusu critique kaka. Est ce que lelo faut totiaka poids mingi na accent moto azomata, to faut totalaka mwa babilo mwa mike mike lokwa bafrançais, baerreur, bafaute et tout, to il faut totiaka moto nyonso poids oyo azolinga avancer na domaine na ye? Non, ce qui est vrai, les artistes musiciens congolais sont des artistes oyo baza à succès. Maintenant, le problème sikoyo ya kozala artiste à succès mpo outi na pays francophone, bango ntango bamona outi na pays francophone, ils se disent ah, lokola moto auti Gabon, auti Cameroun, auti Côte d'Ivoire, ndenge ayawa epa na bango balobaka français. Donc awa tokoyamba ye sans interprète, ozomona, parce que bato bayebaka te na baparamètre. Ntango baoyamba oyo, bapesa bango minute oyo il faut leka oloba. C'est parce que alekaki na journal télévisé. Ntango oleki na journal, baoyamba lokola invité spécial ya journal, bapesi yo quelques minutes oyo il faut loba, il faut diffuser. Okoki mpe kozwa interprète. Maintenant sikoyo, déjà, du fait que l'interprète sera là, ça va encore bouffer des minutes. Tu auras du mal à répondre peut-être dans la question, tu as besoin de yo. Pour yo lobi, interprète à traduire, yo lobi, interprète à traduire en termes de minutes, yo TV à minute, déjà bomi artiste. Alors, étant un artiste francophone chez eux, c'est pas un problème. Il y a ma fan ndenge Ferre alobi to soki ni bango tali bango te. Bango, le plus important eza passe ton message, bato ba comprendre yango, point barre. Point barre. Maintenant, la différence avec nous, amis, soki na bagabon, j'espère okenda déjà kuna na bapays wana francophone, les gens, quand ça sillonne dans la rue, français mpona bango c'est aussi une langue véhiculaire. Basolola yango na nzela, mais baza na kifar, baza na kipunu, mais balobaka français na nzela. Maintenant, soki oyepa na biso, les meilleurs pays francophones, nde tolobaka la meilleure capitale francophone, soki nini, tout ça là, mais soki totambola na nzela, Lingala. 90 tolobaka lingala. Du coup, Lingala nde moto eza langue véhiculaire oyo toloba yango trop, ezotourne trop na langue na biso. Je disais ça hier, quand il faut parler en français, pour un artiste qui ne parle pas souvent en français, ça va faire trois exercices au même moment. Premier exercice, à réfléchir na lingala. Deuxième exercice, faut traduire yango et puis ekoma na français. C'est-à-dire, batuni question, il réfléchit en lingala, il faut convertir yango rapidement en français. Troisième exercice, la langue que tu ne parles pas souvent. Ce qui déjà batuni question en public, elongolaka motu confiance na kati na ye. Oyebi mpenza ke balobaka le patrimoine, mais ocomprendre te la patrimoine ebimi oyo yango moko boye. C'est très normal parce que ezali moko aloba yango pas trop régulièrement. Seulement, nous demandons aux artistes et musiciens congolais, lokola bazwi décision, nga kuna naza na makambo ya bafrançais wana te. Ngai problème na ngai eza nini? Des fois on reçoit les artistes, baotuna bango: «Parle-nous un peu de ta chanson.» Maintenant, imagine la chanson lokola «Regarde-moi». Wana kutu ezalaka banzembo ya lingala de compliqué, bosiko nzembo oyembi na français lokola «Pyromane». C'est un texte riche, il faut maintenant expliquer ça, mais aussi en français. Alors na trois exercices wana, ozo réfléchir na lingala, ozoloba ngo sikoyo na français et puis ozoloba ngo en public et ozala suka na exercice. Otala mpe suki ya bacongolais, baolukaka place. Baoluka place oyo olobaka ma place à mon place à ma bakati wana, po biso mambo bakenda koloba na bato baéquipa bango te. Ntango bakata wana, ekoti bastatut, ekoti bapage, c'est fini pour les artistes. Par contre, tosenga bango nde kote wana bacréer mwa perfection, bakoma beaucoup plus à l'aise na balangue oyo wana baopte koyemba, parce que bakomi koyemba na anglais, bakomi koyemba na français. Bamédia oyo avandi, ayoki oyembi na français, ntango akoyamba, akoyeba ke tu maîtrises la langue, akotuna yo makambo akoutiliser. Parce que même na bafrançais, soki otali na ba TV5, na ba France 24, baza na bajournal mosusu babenga yango journal en français facile. Mpo na bango, bayebi ke même moto azo se débrouiller na français, soki atali journal oyo, akocomprendre. Place vie na biso Zacle akendaka kos'inspirer na lingala facile, yango wana il y a le journal en français facile. Et puis eza na journal oyo oyoka mpena baloba balastropodance, place baloba bala quintessence, place baloba babiloko wana tout. Il y a des journaux comme ça. Et moi, je pense que c'est les artistes et musiciens batala kaka entourage na bango. Chaque artiste, surtout bandi otala, tomona ya na jomo pembeni boye, aniataka lifalanse, osakana te. Puisqu'on parle de Ferre Gola, so te mpena Trésor Kongolo boye, oreproche nini na français? C'est un gars, il te parle un bon français. Asalaka badébat, namonaki yango na baémission politique, du début jusqu'à la fin, émission eza na français, il se défend, il s'explique avec des arguments solides. Du coup, les petits coaching oyo boyando osala juste avant chaque émission ezala important. Du coup, sikoyo ntango toya na baorchestre, omona bato lokola batrésor Kongolo, très combattu. Omonaka Jomo boye ayebi banganga to ya Kisasa, ye nde likolo. Bon, Jomo babangaka kisi te, ye nde likolo. Jo moko ayebi ke bamomi abia mikolo nde bakitaka na Kine, ye nde likolo. Ebongo sikoyo tosala ndeni? So baoseka bango, baassume, parce qu'ils ont toutes les possibilités ya komodifier yango. Bazosala bachoix en âme et conscience ke moto ayebi, totie ye à l'écart, moto ayebi te, topesi ye responsabilité. On explique ça comment? C'est ça. Merci Pharaon, tokende yango vraiment très kitoko. Étoile ya V Quadra, suite nango tozalaki awa mpe, mais suite nango tomoni mombaya yo mpo bibi na États-Unis. Suite nango tomoni, napesi bato tu bakene bafashe mabe, basali émission pa Mike bamombaya, napesi bango nyonso mbote. Il fallait bien le faire. Kapache nde biso tokovanda, Vie Quadre bayendu en erreur, après biso tofandi, okovanda bato ya kodénonce yango na télévision po émission na yo nde luka ya problème wana. So ntango tosali émission, todénonce, tolakisi bango ke non, eza étoile ya lokuta. Bato tu batomboki o non, biso tose moke na bango. Mais attendez, que nous soyons journalistes et chroniqueurs et youtubeurs, toza na mwa obligation ya korespecte mwa baétape ya mosala yango: récolte, traitement, diffusion. Moi, je reste dans ma position et je ne changerai ça pour rien au monde. Koffi Olomide était dans la légalité d'ignorer comment ça fonctionne là-bas. Aza artiste, sa part ezali koyemba loyembo, mais il est entouré na bato oyo baza censé, soki bamoni lo moko ebimi na nkombo artiste, avant baya kolekisa yango to bapermettre artiste koleka na média, bango bakende bavérifie. On allait encore tenir rigueur seulement na bato ya artiste soki artiste asalaki vidéo, baposte yango na bapage. Ah, tonga toloba mponi botiki artiste na biso ya monene, qui est aussi de surcroît un ambassadeur culturel. Déjà, du fait qu'aza ambassadeur, on sous-entend qu'il doit être suffisamment outillé. Et puis biloko oyo akobanda ozala nango comme ti yango na bato baza na ye. Mais ntango mosusu bapanzi sango baye bayambi ye, toresponsabilize na bino, mpo ntango boye boyeli mambo étoile, mpo na nini bino moko bovérifiaki te? Totali mpe émission, tomoni batuni yo: est ce que bovérifiaki? Moko abi: ngai natindaki moto aketala, eza wana. Ah, parce que bino ntango bolobi bongo, biso tovandi, tokoti na site officiel, eza te. Tokoti na Google, eza te. Tokoti na YouTube, tomoni kaka video kaka moko wana mpe eza kuna. Tocomprendre ke ya blague. Tosali barecherche, tomoni ke Sankara mpe aza nango, oyo kuna mpe aza nango. Ti nafanda boye, batindeli nga mpe yanga. Yebisanga mabe na biso eza. Moi je pense que c'est vrai, tolekisi yango bezo problème yani, mpo tolingaka Kofi makasi na mboko. Yango moni makambo nini ate eza danger, ate kosopa, mais tolekisa yango lokola blague, mpo tolela vieux. Moni vieux wana, même ye moko, je pense kayebi ke tolela ye. Vraiment. Mboka oyo, Kofi Olomide aza parmi les rares artistes musiciens congolais oyo aza na besoin akufa te pour que esprit na ye découvrir mambo papa oyo badécouvraki. Kofi, de son vivant, il peut comprendre que dans ce pays naza artiste mo balingaka nga mingi. Malgré makila so ya liba. Makila mabe, Antoine Makila libata, malgré banzembo to ayemba alela, parce que vieux bandi koyemba kolela depuis ba 80 quelque chose ti sikoyo alelaka. Malgré tout ça, mais ayebi ke c'est par amour. En fait, c'est la manière des Congolais ya koexprime nde balingelelaka ye, yango basalaki bongo. Mais parce que so ezalaki artiste mosusu, to imagine kaka étoile mo ebimi ya boye mpo na Fally, etabu tolandeli boye ya mbata, toka tolekisa ngo siko nokanga kaka ba 450 émissions par jour. C'est-à-dire tonga to bando yamba baemelia, baseleo, bango nyonso, totuna bango siko monene étoile afali alokuta ebimi, Emelia pa bitango nayebisaka bino orgueil, tout ça là, bitumba engai ekoma so ebele. Alors mpo eza nango Kofi, mpo tolingana na biso Kofi. Ah, wana ya vie na biso ya boga. Ah, nde tolekisa mambo ya Kofi, makambo ya Jonathan eleki bongo, makambo étoile eleki nango bongo. Là maintenant on parle Sokoko, makambo ya Sokoko mpe eleka nango mpo tolingaka. Au fait, on est tellement indulgent envers Kofi Olomide, tellement gentil envers ye ke makambo na ye tozwaka so na rigueur makasi te. Mais ce sont des erreurs à corriger. Mpo na nini kaka biso nde fo tokomisa makambo mosusu bozoba? Mpo tolingi kosinforme te. DJ Arafat, ntango akufaka, Baivoirien basala étoile moko wana mpe bongo mpona rendre hommage. Entre bango basomba, batieli bango, basala bavideo, bafoto. Namona basalela yango ba Don Jazzy, basalela yango Davido, basalela yango oyo mosusu Banigérien, bato mpe basaleli bango. Chez bango bayebiki déjà ke ah, étoile ebimi, qu'est-ce qu'il faut faire avant tokumisa? Bavérifie, ah te, eza nango bafan basalaka. Et puis voilà, artiste mo aposte mpe azosepela mpona bafan na ye, nde bapense na ye, point barre. Mais chez nous, tellement ignorance na bureau, ignorance na bato bakendaki koyamba ye, epesi ekomi sikoyo eloko moko neti ya mwa soni. Mais observe eloko moko nga na okamwa eza nini? Bato balobi yo bokesa émission na Cynthia, bolobake non, eza étoile ya lokuta, c'est ridicule, tout ça là. Est ce que omoni ata na page moko officielle ya Kofi baposte yango? Mais la page porte le nom de Kofi. TikTok Kofi Olomide, Facebook Kofi Olomide, Instagram, ainsi de suite. Parce que bino bozozwa maloba oyo motu ye moko alobi à la légère, eloko eza na valeur eza page. C'est-à-dire quand on veut défendre une bêtise, tokoma kobundana, toluka banini, totika. C'est une erreur toconsommer, to reconnaître yango, tobongisa na mbala nsima, eza malamu mingi. Olobeli mambo ya Laurent Sokoko, tomoni mpe video na sur que jo akoillustrele biso. Toyebi te style kizengi to balingi komema biso kaka place oyo bamemaka biso, mpo biso mpe tokipaka te, makambo mosusu tolandelaka te. Réaction na yo eza nini? Réaction na ngai ezali Baconcert yango mpe ezonga. Tinga kutu concert soki ezonga déjà, baconcert ezonga. Fally de abeta concert da, concert ezonga. Nde bango nde babloka baconcert ka deka wana. Omoni mama, lelo oyo fo toloba no eloko moko. Ntango bablokaka concert ya Olympia Héritier, je crois Figaro akomaka les actes de vandalisme et de terrorisme de la part ya communauté congolaise na Europe centrale. Batangi bapays, bafrance, banini, tout ça là. Ils avaient considéré ça comme des actes terroristes. Et babiloko wana, le monde entier ebundisaka yango. Lelo oyo bandeko na biso bamusulman bazalaka na France bakóma na du mal ya kozala bavoile, parce que bamusulman mosusu basala vœu bazala bavoile, bakóma na du mal. France elingaka yango susu te. So osala vœu na wana, zonga mpa bino. So awa fo longola voile. Bana besoin bayeba kieki mpona koveiller na babiloko ya baterrorisme, tentative mo esalamaka wana, tout ça là. Les États-Unis, la force mondiale, sa plus grande faiblesse eza na terrorisme. Mais pour une première na mboka oyo toyebi ke awa Congolais. Aza motema mawa moko, aza motema monene moko, au point que baaboma bango kuna, bango bayotia babougie awa na gare centrale, basambeli olie bayebisa bato boke mpe kobunda, bino mpe boboma Barwandais, mpo Barwandais mo baoboma biso. Mais biso le toba biso mpe tokeboma Barwandais. Biso osali nini? Bougie, tosambeli, bapasteur basangani, basimbi drapeau, baosambela mpo nango. Distraction, ça c'est les Congolais. Bato moko bakoka koaffronter. La seule fois Congolais affronta ezalaki ntango Mzee alobaki mboka oyo ekobeba mpo Barwandais oyo moto balingi babebisa. Peuple, prenez-vous en charge. Nde kaka na batiango baboma Barwandais bani, parce que Congolais autaka kovivre de 91, pillage esalami, 92, pillage esalami, makambo ebebaka na Zaire. Tokiti, tokiti, tokomi olala banzala, bakomi bota bato bambongo, otambola na bambongo na banouveau Zaire, baso bagendarme bakangi yo, bayebi soki otambola na biloko mabe, mbongo, biloko mabe, bazwi yango nyonso, bayebi soki okende. So ntango Mzee aye, tobenga ye libérateur, ayeli biso cantine publique, tokomi olia biloko ya coût réduit. Ntango bayebisi Congolais ke so otiki Rwandais, bozonga nde bozalaki sera Mobutu. Yango omoni Congolais abangaka e olie tozongela calvaire oyo, toboma bato. Nde omoni Congolais aboma Rwandais na maboko, abengana bango une seule fois. Mais bocompter combien de fois Barwandais baboma Bacongolais. Naturellement, Congolais azalaka génocidaire te, naturellement Congolais azalaka terroriste te. Congolais aza pacificateur, c'est un hospitalier. Mais baconsidéra biso baterroriste na France mpo Laurent Sokoko abanda babimisa mbongo, aopesa bato moko bakende kosala bavandalisme e bazwi peuple na biso mabe libanda. O soki toremonte Kapage, fo tosolola barestaurant eyolo ezo wakutela na Dallas, Marshal napesa ye te. Barestaurant tobanda oyoka bakombo to bamare wana, même ya mwasi ya Emelia, barestaurant na bango ebanda osala succès ntango Wenge eke ebeta ti. Tobanda oyoka basalon frank, babiloko wana to tobanda oyoka kala. Mpo na nini? Mpo Wenge banda oyoka ebeta. Tobanda oyoka Château Rouge yaka na succès, Château de Poani, mpo bawenge banda oyoka ebeta. So bakisi baquartier latin, baviva banda osala batournée, musicien soki abeti tournée, ntango azonga akara sika apering, ça faisait fonctionner les artistes. Oyo eloba ata blana tomotutana na babasket na kini na bamusicien mpo poto ya susu te. Mais pour que la communauté fonctionne, on souffrait déjà d'une réalité. Ba Congolais, ba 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 Congolais, ba betaka ba bia libaya, ba Congolais, toi qui na communauté mo sali. Mais le côté fort des Congolais, c'était ceux qui baza na ba concert na bango awa, totekaka bien. Même les Ivoiriens, les Maliens, bando teka bien. Mpo bayebi ke communauté oyo ebele bauta bafrance, babelgique, baye na pays oyo concert eza. Soki eza na France, bauti baallemagne, basuisse, baye wana. Mais mpo biloko wana esila, ezalaki balaurent Sokoko bandaki kocontribue pour que tokitisa valeur to totikala nango. Et un bon matin, le monsieur se réveille pour nous dire que non, voilà, nazwi conscience, totika makambo wana. Mais ntango ye azwi conscience, toza d'accord na conscience na ye. Avant, c'était la vidéo baboketu bango wana baréagir. Totali, tomoni ye mpe lobi autaki koleka, abimisi mpenza bapreuve nyonso, eza lokola plus de 320 000 $ oyo esi apesa bango mpo bakendaka kobuka, mpo balouer bamercenaire, mpo bafuta bahotel, asombela Boketu bamituka. Maintenant, quand il faisait ça, en contrepartie abanda oganye nini? Motuna oyo biso tozotuna yango wana, abanda oganye nini? Elelo ntango aye pa bamusicien, azoluka sikoyo aganye nini pa bamusicien? C'était gratuit, il gagnait quelque chose, il voulait la célébrité. Mboka oyo bato tu bayebi mpo aloba quel peuple fa bana nini ya Laurent Sokoko. Ah, mais il a vendu son nom. Te, abi eza eloko te. Eza eloko te. Ntango ayaka kopesa Kofi mbongo mpo abwaka ye, alukaka nini? Kombo ebima ti. Ntango ayaka kopesa Ferre mbongo mpo babwakaka ye, apesaka nani, comment s'appelle, tantine Lindo mbongo mpo abwaka ye, ezalaka nini? Koluka visibilité te. Maintenant sikoyo soki ekomi ya Boketu, nde alobaka ezalaki visibilité te. C'était aussi la même chose, mais koluka visibilité de manière destructive mpo ebomi culture na biso. Mama, omoi nde toya boye, so obeti tour na bacôte d'Ivoire na banini, bayebisa yo les Congolais, force na bango ezalaka kaka na koyemba nde boyoka bango te, mais na scène toza parmi barare pays africain oyo totandaka. Omona na trois guitaristes, mona nsima moko abeta solo moko, mi solo moko abeta accompagnement acoustique kuna, bassiste de bata synthé, bata drum, moment da leader atemi koto 5 chanteurs, koto 5 chanteurs bazopompe. Koto mi danse. Ozoka mpena cohésion na cœur, cohésion. Biso tosala baspectacle wana na Afrique, toza parmi barare pays tosala yango et on nous respectait pour ça sur le plan culturel, bien entendu, parce que biso tosala analyse culturelle. Mais un monsieur qui a contribué pour détruire cette valeur là, il ne peut pas servir. Un bon matin alobaki non, il ne gagnait rien. Non, abandaki koganye nini? Sa motivation, c'était quoi? Mpo akoki kobongola motema te, aya komanipuler mpo asilisi komanipuler kuna. Mais Honoré Appris, c'est un homme d'affaires. Dans le monde des affaires, c'est le monde des intérêts. Toyebi yango. Naloba yango souvent mpona longa ndako na awa kotourner émission, c'est qu'il y a un intérêt. So intérêt alaki te, naoya te. Napesi sa monkito azalaka toujours arapela biso dicton moko balobaka: le meilleur conseil de l'homme, c'est son intérêt. Soki conseil oyo mba opesa moto ya na intérêt ne te na kati, aosala yango te. Omona premier ministre, ona collège ya baconseiller ne mosu aza na 100 conseiller, mais soki baconseil tu baopesa, malgré afuta bango, soki baintérêt ya primature eza te, bakoappliquer yango te. C'est toujours comme ça dans la vie. Lui, il gagnait quelque chose, il y avait son intérêt derrière. Du coup, c'est que intérêt est basculé. Dans le monde ya baaffaires, ya le monde politique, il n'y a pas d'amis, il n'y a pas d'ennemis, il y a que les intérêts. Place intérêt eza, yango omona motu moko afinga Tshisekedi mpo anda okomisa Kabila bolamuki boye, abi Fatshi béton. Yo oyoki motu mpasi, olobi me bato bazosaka na biso te, aotala intérêt na ye. Bon, na TV bakosaka aotala intérêt ya peuple, mais biso en vrai aotala intérêt na ye. Fatshi mpe ntango kaka oleka boye, lokola Fatshi abaki après ya osepela mwa mwasi moko aremplace na présidence, maire oyo akoya mpe ya présidente wana to wana, omona mpe bakomokumise. Qui aurait cru tovanda boye, tomoni monsieur Lambert Mende Omalanga qui parle un bon français défendre Fatshi après tout ce qu'il disait sur l'UDPS? Mais le rappelé biso atikala kolonga UDPS te. Les intérêts. Du coup, monsieur Sokoko a vu ses intérêts basculer et il s'est dit: pour mes intérêts, je dois aussi basculer avec. Mais tout ça olanga mokapache, bacombattant bazalaka, batambolaka à l'ordre dispersé, baka na leader te. So tuni bango, leader ya bacombattant nani? Aza te. Eza kaka so batie bango lar, basangani mpo na mboka, bamatisi drapeau, batumbi, bapanzi. Esengo na biso eza mpo bautilisaka nkombo ya mboka liboso. Ntango bakobundela mboka mpo na biso, tokaka bien, ça nous réjouit. Au moins on s'est dit, nous avons une communauté oyo baza déjà na mwa baavantage, baa na mwa mokanda, so abeli azwa soin, baa na bamétro, baa na mwa hamburger nde tolobaka. Mais quand il s'agit de son pays d'origine, alamuki na ntongo, asokoli, ake kobunda, malgré basala choix ya cible ya mabe, eza bamusicien. Mais pour moi, je vois l'acte ke moto alongwe Allemagne, ayeti France, moto alongwe Suisse, ezolakisa déjà ke alingi mboka na ye au départ, mpo ayobundela cope mo boye te, ayobundela mboka na ye. Mais en français on dit: la main qui donne, c'est celle qui domine. Basokoko lokwa baintellectuel, ils allaient faire quoi? Canaliser les choses. Lokwa bino bopia bango mbongo, bwana mwa mainmise likolo na bango, bwana mwa domination, bokomi sikoyo koorienter bango. Olie bosalaka baémission ebele, bofingaka, kofinga wana ezolongola kitoko ya komba, parce que Boketshu afinga baparent ya Moïse Mbiye, afinga baparent ya Tshisekedi, afinga baparent ya Kabila, afinga baparent ya Farira, Kofira, Werera, Jibira, bo mosusu nani, Ferrera, bango tu toyebi ndenge afinga na basi na bana na bango. Olie otika mutu na erreur wana, oza déjà na autorité sur ye, oyebisi que non, moi je vais arrêter de soutenir. So bokontinue kofinga, ils allaient arrêter d'insulter, ils allaient arrêter. Mais ye abandaki kopesa bango mbongo. Soki climat de paix koti mikolo, boningisa te. Boketshu ozwaki eningisa ye, koningisa ne eza nini à part kofinga na kosala baerreur na français? Biloko oyebika yango wana, tosalir image na biso. Ke kotala bagago esalama ya baweb humoriste wana ya baivoirien, basénégalais, basalelaka baextrait na biso oyo tofingafingafinga wana. Na bato otindela ngai extrait moko, les alphabets de Boketshu: A afingi ya A, B afingi ya B, C afingi ya ti na Z, à part X nde moto ezangaki. Tala sikoyo la manière dont tolongoli crédit ya combat. Or combat na départ ezalaki bana bana osala yango, barex Kazadi, les autres rex intellectuel aya kutu candidat député. Après, là, là. Après lelo ekomi n'importe qui peut s'auto-proclamer combattant, ayebi afingi mpe, parce que elenge ya combat lelo ekomi, il faut yeba mpenza bainjure. So ofinga kitoko, biso toseka, voilà bacombattant. Alors que ce qu'ils ils sont en train de faire, c'est eza quelque chose eza noble, mais basali yango mabe. Sikoyo na nyonso to wana, c'est lui qui alimenté. Alamuki na ntongo kaka, balobi ke non, azwi conscience ke non, abloqué mosala bato, alingi achanger. Nous, nous sommes des intellectuels et comme on est intellectuel culturel, nous sommes censés protéger les artistes et musiciens. Tosola nano entre biso. Avant ye, depuis comment travailler na bacombattant, ça fait 4 ans à la limite to 5 ans, mais le combat a fait plus de 10 ans. Avant lui, les combats existaient, ce qui sous-entend qu'après lui, les combats peuvent continuer. Sikoyo. Koffi Olomide a connu des sacrés problèmes parce qu'il a perdu les concerts de sa vie. Alors non, le concert tout na beta, mais on en beta tour, c'est les concerts de ma vie. Koffi a fait le tour d'Afrique pour aller sur bato wana so basala ba vidéo qui bakoya concert wana. Koffi a ouvert la billetterie. Azo beta on a concert producteur ya mundele. Esimbi te, monsieur individu ka so ayenda obetisa ye. Vous savez, alobi apesaki bakombata 60 000 $ pour bapanza concert ya Fally. 60 000 $, s'il vous plaît. Sikoyo, pour que Fally a réussi concert na wana, soki azalaki producteur congolais, angaka tika. Parce que ye moko azo expliquer même ti bomonaki la police esimbi te, ake kobakisa ba armée, parce que biso tozwaki bamercenaire, topesi bango mbongo, babakisa bato eleka effectif oyo la police ekoki kogérer batumba. Donc mutu moko mpena aleki gouvernement français, balukaka nani atinda bato batumba, mais ye moko aleki tout bonnement, alobi ke ngai mutu natindaki bango batumba. Ma mutu bakoniata ye na ndenge afaux te, toza, c'est un compatriote, toza contre ye te, mais na ndenge vrai bakokola procès, bapoursuivre ye. Lokola ye moto aza commanditaire, banda soki kolakisa biso moko moko, banda osala yango, c'est sérieux. Mais eloko esanga mpasi sikoyo eza nini? La légèreté des artistes et musiciens congolais. Donc baozonga eloko. Congolais, ntango ayoki kaka jo déjà bimisa 360 000 $ mpo na bato oyo bapanzaka, soki alingi abetisa biso, donc akobanda opesa biso ba 400 000 na minute wana, babosani mbala moko. Or ils oublient so producteur ya mondele akoki obetisa te na mboka na ye moko. Pensez-vous qu'un Africain oyo déjà, ntango akokende kobetisa yo, les combattants vont doubler les énergies, parce que bakoloba déjà bato toboyaka babeta, mais joyo aye sikoyo po alakisa bango ke akobetisa bango. Donc tokocombattre na artiste na Laurent Sokoko, donc ekozala encore plus rude ke nde ezalaki avant. C'est ce que les artistes et musiciens balingi koréfléchir te. Dans minute oyo, bango mbongo kaka, signal oyo ya réseau ezosala, baocalcule 360 000, Boketshu alia so, ngai na minute oyo naolia combien? Il appelle d'abord au préalable Wera, après akobenga Kofi, ayebisi Kofi ke non, nasololaki yango kutu na ndeko no Wera, alobaki ye nde fo abeta yango, yo te, parce qu'il auti obeta déjà en Afrique du Sud. Déjà derrière son esprit, qu'est-ce qu'il veut faire? C'est séparer les artistes, c'est la pyromanie. Alancé eloko, ntango Kofi ainsisté, Wera alobaki nini? Abi te, wana makambo na bino ya misianga na okota te. Soki olingaki mpenza okota te, ongo osani ongo oloba ngo te keno nga nasoli kaka na yo et tout. Observe conversation na ye na Kofi ntango babengani wana. Laurent we, ntango abandeli, babi nde nayebisaki yo. Donc elakisi ke déjà basololaki, basala siko appel oyo bakolekisa yango na média. On accepte aussi de médiatiser, s'il vous plaît. Kofi Olomide, c'est l'actuel ambassadeur culturel de la RDC. On parle de la culture de son pays, c'est lui qui porte ses fardeaux ya culture en mboka na ye. On ne doit pas passer si facilement par lui quand il s'agit de la culture. Il faut ezala eloko moko, bamatière moko batraite yango avec sérieux avant balekisa yango. Moi, je vois combien tolobaki mambo ya baambassadeur culturel. Dieu merci, basukaka na Kofi nde basuki wana, poso babandi kopesapesa yango bamusicien wa. Esili. Eh, yoyebi bamusicien nde basisa eloko valeur te. Eh, musicien kozwa eloko moko boye ezalaki sacré, bato baolenga yango, asiliseli yango valeur moko mpena oki somo yo moko ndotala eloko oyo. Eh, oki somo mpo musicien okamawa te, musicien so ye alie déjà wana. Eh, biso tovandaka, toyebi mpena kende eza boye, bakobwaka président de la République libanga te. Abwaka. Juka ji bamekaka kobwaka boye rais, lettre J eleka, bango to bakomobwaka Kabila. Somo Kabila to esila biso ntango bamusicien bakomobwaka ye. Tala Mzee nde ano peuple bana obanga ye susu te na moment moko. Pourquoi? Parce que bayembele kuna boye mabe, bazongisa boye mabe. C'est-à-dire musicien congolais abongo yango moni mamba baambassadeur oyo tobanda oloba, bapesa badenis Mukwege, bapesapesa bajo wana oyo baosukisa wana niveau moko scientifique, on aura moins de soucis. Ntango bapesi Kofi, tolobi au moins lui, c'est la légende, il mérite vu son parcours, les preuves qu'il a eu à faire, baprouesse asala, et puis place amema biso dans la vie. Baloba un écrivain comment parmi bamerveille ya mokili oyo il faut sala biloko, soki ozwi possibilité ya kosala na vie, il faut sala, il faut voyager, il faut manger bien, il faut être cultivé, et puis il faut écouter la musique de Kofi Olomide. Moto batia ye na niveau ya bon dans la vie, soki oza na possibilité ya kosala yango, il faut yoka ata une fois musique na ye na vie na yo. Pour le monde entier, moto wana améritaki yango. Mais sikoyo bato bazolinga babanda koleka par ye mpona basala baintérêt na bango, basale besoin. Biso etant baculturel, tokopermettre yango te. On ne doit pas permettre ça. Ce monsieur-là a détruit la culture. Il doit d'abord se repentir et nous expliquer ni ne memie na repentance wana. Soki aza besoin mabanga, Kofi abwakaka ye déjà. Acontinue kopesa mbongo, babwaka ye. Musicien oyo akomeka kosala erreur, andima Laurent Sokoko abetisa ye concert, bakombata baopanza concert wana kaka mpo na musicien te, mais baopanza ngo su mpe mpo na Laurent. Baolinga siko baprouve ke Laurent, yo olobi ke yo moto bandaki kopesa biso mbongo mpo tosala makambo, tolakisa yo sikoyo ke non, yo ozalaki eloko te. Topandi na concert oyo organise, toyesali basit-in, toye ovanda wana sans mbongo na yo. Ça, c'est un de deux. Na bakombata mpe na minute oyo, talaka elonga Bokecu ntango andosa intervenir, omona minake moto mwasi aboyi ye, akoza bien ke moto Laurent Sokoko abwakisi. C'est-à-dire Bokecu ando calculer baavantage to azwaka ekeka aboye et puis akanda de plus, parce que Bokecu deya alobaka na émission ado ke aka na kanda, banda olobaki nga mokolo na otsa makolo na poto na kosukuma bango. Mpo na nini? Bakendaka na Braza, ye moto apesa bango cope ya kokende kokutana na président. Bao baye mpe baprésident, bayesi président keno Bokecu na mboka asila daya succès. Bino wana boza nde na souvenir, mais kuna azalaka so na succès te, biso moto wana succès. Ye epesa ye kanda, alobanga jour na okoma ovanda na poto na lopanza baconcert na bango. Yango asalaka sikoyo na minute oyo. Bokecu na asiri na bacombattant mpe bayokana bien te, mpo bacombattant bakomoka ekele jo ya banozwa 60 000, mais biso ozwaki eloko te. Or eza loi oyo Wazeko aloba, bapesi bango $200, bakabola, mais ba combien? Po ata bapesi bango $60 000 wana, so baa 60 000 personnes, bakabola $1, $1, elo te. Omona place ekomi compliqué. Sikoyo banoko chiffre mote trouble biso ya moko ntango bayebi soki non, nde eza ya Laurent apesaki ye, apesa bango lokwa $340 000. Moto moko akomokalkile, ah, Bokecu wana nango kaka asalaka te, donc avivaka neka na mbongo ya motu wana. Non, nde eza boye, Bokecu achange mutuka na mbongo ya motu wana. Biso tozoya tozofingama, ye akotisaka mbongo. Place dislocation ekota yango wana entre bango déjà bayokana te. Soki bakanda wana nyonso, ntango emata, Bokecu ale Laurent Sokoko akebetisa Kofi. Bokecu da apesa ye kombo Kofira, apanza da baconcert na ye. Sikoyo yo Laurent Sokoko so obetisi ye, mpo Bokecu nde aza wana, to comprendre ke na minute oyo ane mpe capable ya balukela ne mpe Sokoko, abalukela ye. Boyoka mpe kaka Sokokora ebima kala te awa boye. Sikoyo yo obetisi su Kofira, apanza concert wana. Donc ezala intéressant te que les artistes et musiciens se ressaisissent, batika kowelela kokende vite en besogne. Totala nano makambo bien. Wera sifa abeta na poto avec ou sans accord à Laurent Sokoko, akobeta. JB, Kofi, tosalaka liste ya suka awa. Kofi arate, Wazeka arate, Wera arate, Fer arate, Fabregas azwi à la limite make kuna boye, bapanzi bacompliqué ti azalaki obligé abeta concert na bato na ye kaka nde na kati ya salle. Et puis ecausé ke bamusicien bakimi, parce que explication ya musicien, balobi bakimi mpo boye bobeti concert ya malonga te. À la limite outi kino ke poto ozwi 150 euros, donc outi voyage ya poto ozongi na kini na 150 euros. Ata ndoki mwa ya quartier akoluka mpe alia o mpo amonaki ozoservir none eloko te. Ndeni okoki kuna ozongi na 150 euros. Biloko wana nyonso, c'est parce qu'il y avait cette main derrière les combattants. Et ntango soki ozotala nyonso wana, je ne pense pas que ye so alobi mot d'ordre nde esalaka bacombattant to bayi bon, ok, cessez le feu, tout ça là. Ngai naza kosenga na monsieur Laurent Sokoko boye, en lieu et place de produire les artistes et musiciens congolais na poto na moment où kombe esili te, il doit plutôt prendre son argent à s'organiser de façon qu'à organiser makambo oyo ekocalmer nde bacombattant, parce que problème ya bamusicien eza te mbongo na ye to financement na ye kuna, mais problème ya bamusicien eza bacombattant nde mutu balingi te. Donc ye soki asololi na bango, apesi bango so mbongo mosusu, mais mbongo wana mpo babima na nzela te, to adouble ata to wana ekomaki ba 320 000, to apesi ata $740 000 to $640 000. Na 640 wana, ayebisi bango sikoyo boye: bobima na banzela te, botika bango babeta baconcert na bango. Soki bacombattant bandimi, facilement Yuma Production obenga so Fali, facilement SK Prod wana engai betisa Fere, kobenga so Fere, facilement mundele wana oyo akofi akobenga Kofi, babeta baconcert na bango avec ou sans ye. Donc ye azongela bacombattant na ye, asolola na bango, tuko apesa bango $700 000, ayesi bango bobima nde te, bosala désordre te, bavanda na bapale, puisque bayokaka ye. Ntango apesa ye mbongo obima, babimi. Ekomi siko ntango apesa mbongo mpo babima te, akomoboya po ani apesa bango mbongo, atika baartiste calme. Bamusicien baokemba par manque ya production wana, kokemba financièrement kaka te, mais kokemba parce que lisolo oyo bafere aire mo ntango bavandaka na bato na bango, bafali bavandaka bato na bango, baobetela bango ke biso ntango tokenda obeta Bercy, ntango tokenda obeta Olympia, biso ntango tobeta boye na Vieux Quadre. Epesaka bato bana bango mpe mposa bavivre eloko wana, mais bokovivre yango ndenge nini? Parce que le système est bloqué. Donc réfléchissons bien, chers artistes, tozala lokoso ya mbongo te, parce que koya susu kocréer davantage de problèmes et ozala kitoko te. Vraiment, merci. Mombaya, tokomi na suka. Bango nyonso balandi yo, okoyesa bango nini? Oyo balandi biso, toyesa bango tozopusana vers le 30 juin, concert ya Wenge Musica Maison Mère, 4x4 tout terrain, na Stade des Martyrs. To otala makambo ndenge akokenda. Et puis bon, tozala mwa bainquiétude ya mike mike oyo toyebi ke ils vont essayer d'arranger. On aurait appris que babeta mpe concert yango ekoleka en ligne. To otala koma mpe ndenge en ligne yango ekolekanela. C'est ça. Ekosala biso bien. Puis après, tocontinue kopesa force na culture na biso, les projets qui arrivent ya baartiste et tout. Eyo mérité accompagnement ya soutien na biso, mais seulement baartiste et musiciens congolais. Je pense que génération oyo, réalité ozoleka na internet, il faut aider bango bazwa mwa facilité okola en termes ya vision, organisation, makambo ebele ebele. Tala moto nini okotia pembeni. Moto wana, ntango azwa pembeni no, aya mpona baintérêt ya boulot na yo. Parce que en vrai, nangaki nafungola parenthèse wana rapidement. Natala émission moko ya Fally, ezalaki, je crois, pas na ti to eloko mwa genre wana. Alobi équipe na ye bazala na 20 ya baprojet to ekotaka. Donc manager na ye chargé ya marketing, communication, banini, équipe mobimba baa na 20. Soki imagine ke équipe nyonso baosala lobbying ya bien, carnet d'adresse ekuba, baoya na bacope ya danger. Baolia bien. Toyokaki cope oyo bazwaki ya kobeta ouverture ya Cannes, kobeta soirée énergie, Total Énergie, ezalaki par exemple 200 000 $. So 200 000 $, bapesi yo 20 nango ya combien? Parce que so bozwi bamarché ya bongo ebele, omona te ke bozala na bino na besoin te bofingelaka artiste bato, parce que na cope na bino boveye kaka artiste bino azala bien, azala na image ya bien. Bino bozwaka bacope ya bien, bokotela bino mbongo, bonginda kutu mieux ke soki bozocontinue kotika artiste azala exposé na babêtise. Du coup, il faut entourage ya bien pembeni na artiste et osala baartiste tout bien. C'est tout ce que tosenga bango toro. Merci Pharaon, basabonner. Basabonner massivement na Afrique Mba Télévision. Esa biso suka na plaisir. Grand merci na bandeko balandi biso. Topesi mbote na Mister B depuis Soudan, Bernard Chamala, Nadine Mayo, Irène Biuma, salutation na yo également. Bien, les bonnes choses na bato tout na bango na team na biso kuna, Tati Eric Longo Kimambel. En tout cas, merci na bato tout oyo mpe atoyeba Kongo nde tozalaka na bango Bank Studio. Tokende le 11 juin, tokenda kuna tosala découverte nde na memaka bato. Et puis le 12, journée moko. Journée moko oyo tokesala visite na île moko ezala na Mwanda, et puis oyo tokende na baocéan, tout ça wana nde tosala 3 jours, mais oyo tosalaka jour moko. Ok, merci. En tout cas, merci na bango nyonso balandi biso. Tokomi na suka. Bopartage émission na biso, boaime, bokommente. Totiaka toujours numéro ya Momba ya pembeni. Oza na suggestion, makambo akoyebisa ye, histoire, éclaircissement, obengi ye moko, akoyamba yo en bonne et due forme. En tout cas, bosabonne na Afrika Mobimba Télévision et esala biso vraiment plaisir, parce que tozaka wana en featuring. Merci na bango balandi biso. Tokutani prochainement na numéro ya sika. Merci. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Ruth Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné. Sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Rit Beauté aye lisusu. Cynthia Kapash auti kosukola, apakolaka bagamme de beauté ya Rit Beauté. Bato nyonso balingi te na bango ezala kaka lokola mwindu ya ngoro. Yango gamme oyo, ata bebe ya kopakola yango, olingi te na yo ekita te, emata te, ozala noka mwindu kitoko oyo éclaircir poso na yo, oye a gamme oyo. Mafuta na biso yango oyo, yango nde mikolo nazopakola. Oyo eza na base ya papaye, savon na biso eza na base ya papaye, mafuta na biso mpe kitoko. Baoyo balingaka monoko na bango ekoma lokola mwa rose, bokomi kosisa mpe biso za mpona kobebisa monoko te. Rit ya Beauté ayebi biso oyo acné sérum. Oyo eza mpona bato bazala mwa elongi ekotakota, babuto ezosakano makasi. Ozala na Poto, ozala na Afrique, buto elingi yo, elongi mafuta, oyo solution Rit Beauté atieli biso yango. So omonake batache moko esali ngai ya mwindu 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 mwindu, Rit atindeli ngai mai oyo. Mai oyo ezali vraiment naturel, ekobebisa yo te, ekosala yo allergique te, donc nyonso eza naturel. Omoni savon Rit Beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo batia yango na kati ya mafuta. So ozopakola mafuta oyo, ozwi sérum nango, otie na kati, eza na inconvénience moko te. Oyo ata bebe ya opakola yango. Nazo recommander bino ba gamme ya Ritz Beauté, bozala vraiment déçu te. Au voyager, au voyager te, place à moi, place à moi te, place à malili en tout cas, ba gamme ya Ritz Beauté etika kaka intact. Donc conseiller bino bozala kaka toujours fidèle na Ritz ndeti nga bomona poso na nga ebebaka te, bosepela na poso na nga mikolo na tingami kaka na Ritz Beauté. Ritz Beauté, wumela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Ruth Beauté. Papa, oredezo yango oyo. Est-ce que biloko na ngai esi eyaki? Kokotela eza wapi? Mbote na biso. Mbote. Mama Kapash, yo mpo oza awa? Awa na oredezo. Na conteneur oyo. Na conteneur ba carreaux ya chantier. Bayebisi nga serie eza awa makasi hein. Eza mpe na agence ya mbongo. Soki otindeli mutu mbongo mpo na kozwa yango eza facile. Kobosana te Oredezo eza mpe na Flat Hotel. Bino batu bovandaka libanda mboka mpo olala na ba conditions ya kitoko, luka Oredezo. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Papa obosani eloko moko. Nabosani nini? Livraison à domicile. Na ndako na yo. Na ba petits colis. Baye kotikela yo. Express ezali. Bino moko boyoki. Soki omoni ke na famille bozalaka na bato ya mabe biloko ebungaka pamba pamba. Hein? Awa livraison à domicile ezali. Bakozua bake kotikela yo ti na porte ya ndako. Oredezo soki oyaka te Congo elingaki ekufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Oza na poto mpo na kotinda biloko, tala ba adresse yango wana na ba numero ya telefone, contacte Oredezo, okozwa biloko na yo ndenge otindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue Dibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamu, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Brittany sur Orge. Maman Kapash, Oredezo, frappe na aller, frappe na retour. Kapash TV. Kapash TV.